na koma yako bimana bandeko na nga mibale. Ah? Paso ba pesa nga papa nga. To yango c'est ki nga pela ki kozo sa vengeance na préféra ki na bimana bango. Betap no songa leka ki na ngona vie ils à travers na bango. Jean 10 ne volait ne veut que pour dérober, égorger et détruire. La Bible le lobby mutu ala na kandate. Parce que là na kando fondé ba porte mususu. Et puisque c'est toi tu sais que c'est un gars qui nous cause sous terre au limbiso na mutema nanga. C'est ça toute bien réalité. Ah bah c'est ça. Kadi olobi ba boulot ezate dans le centre professionnel chez Bisso. Après une occasion, il y a pour apprendre métier pour la moto lobby. Spécialement conçu et organisé pour aider les orphelins. Venez être utile à la nation congolaise. Bana ya ba mwashi. Oleo kende kutelengana na baterase ovanda ko nazane lokwa kusala te. Yaka kuyekola kokanga soki. Auto-école, prise de vue et esthétique. Le centre de formation professionnelle chez Bisso. Pour le métier Nzike. Formation de qualité, formation professionnelle à bas prix. Jeune orphelin Nyonso, il y a moi comme à Mobile. Pour tout jeune qui veut apprendre un métier, il y a qu'un centre de formation professionnelle chez Bisso. Pour vous filmer un mariage, il y a qu'à la moukapa. Vous voyez moukapa. Mais pas. Chez Bisso, centre de Bisso Moko. Kika kula la pou. Yaka ko. Yaka orphelin yaka ko. Chez Bisso Pro. Yaka ko. Yaka. Centre de formation professionnelle chez Bisso t'accompagne jusqu'à l'emploi. Nous sommes dans la commune de Limité, à la première porte, Fikine, village Pepsi, staff chez Bisso. Contactez-nous au +243 82 01 22 226. Pendant 7 ans, moi la vérité. Parce que jamais, ce qui moi c'est tout mon bas zobo tate, ndi yango ko tala keboka bwana. Et là on y yo senga biso awa tout ça la nuit pour na tout c'est une retenue. Chaîne chez Bisso Télévision, Facebook chez Bisso TV, YouTube chez Bisso TV, WhatsApp +243 97 35 88 380. Notre adresse, première porte Fikine, village Bracongo, dans la commune de Limité. Mon âme bénit l'Éternel pour tous ses bienfaits dans ma vie. Nzambo asala rakena za la bonne santé. Oya pesa kabiso makasi pote boya mbabiso na banda kuna bino sans invitation tikete kimia na kole sumasia e oumia na mabota na bino bozai kolanda biso partout dans le monde bino baibolingaka. Émission na bino Bravo Jésus, émission oyo esangisa mabota, émission oyo bana nzambe bayaka kotika mabe bana nzela ya malamu tikete kimia e oumia na mabota na bino. Sur ce plateau, je ne suis pas seul, je suis avec l'homme dédié, le prophète Eric, à qui je m'avais dire bonjour papa. Bonjour ma Myriam. Papa Eric, bonne santé. Grâce et grâce. En tout cas, papa Eric, yakutuna kutezate parce que nous a déjà osa très très bien. Batoto akolwezi ba kozela bino. Baza vraiment wana ba vandi butumo ba ko komaka na ba commentaire ba kozela bino. Eloko nini oyebisa bango. Rendez-vous et comme Libango, dans le mois d'août, tu as la Kolwezi. Je crois, tu Zalaki na Lubumbashi, juste na Kimbangu. Na salle de fête, Moko Zalaki, Batbaki, Teme, Bele, même bande quoi Kolwezi, Kolwezi, bande quoi Likasi, bande quoi Fungurume. Moi, moi, mboka mike na voix mais aussi mais pe Batbaki Zambie, Batbaki Tanzanie.
parce que Tanzanie na Zambie ezala juste na mutuka et ya musika te pour na kota na Lubumbashi tozana na bango et puis batikalaki vraiment na soif ya ça que non papa tozana besoin na bino oh fallait que Lubumbashi fato ke Kolwezi ndeto kendaki mbango na Congo Brazzaville je crois il y avait des manifestations Dieu a se manifesté paralytique je crois Isaïe ce sont des images sur les cas les aveugles délivrance qu'on n'en parle même pas et les cas qui fato que point noir mais tant que on a pour préparer voyage moko fait que quelque part place où ba étranger ba fandaté parce que fait que na Cape Town après to que Durban Johannesburg to zonga mais de par orientation nzambe neza mokamba biso na mois d'août oyo vers la fin na mois d'août to zana seulement bengo seulement malaika eza lokola pays du peuple na biso ils ont une grande salle ils ont précisément la Kolwezi wana bande connaissent à Kolwezi je crois maintenant chez biso télévision et puis bravo ministrice na kati ya Kolwezi donc to bengi bande connaissent bande ko muso te pas Afrique d'ici tant na Lubumbashi bobaki papa to sana besoin na bino bande ko na neso na Kolwezi mais na biso moko sko to vers Kolwezi et pas la bino donc maman fi masuka tu es une grande mère ou azali gouverner à Lolaba de Mobimba wana to zo maintenant na Kolwezi fin de mois et à mois d'août je crois ba spot déjà calamité ba koleka tous la wana na kata Kolwezi pour la gloire du Seigneur Jésus-Christ après Kolwezi ngai moko je dois aller quelque part pour nous préparer pe terrain pour que bravo le ministrice et puis y a pas wana bandeko déjà il y a Australie tozo ya déjà en tout cas liloba nzambe ezoya déjà bomilengela malamu parce que nayebi ke nzambe ya bravo Jésus ministre o atambolaka na basalo baza mandaté akosaka te aza le même hier aujourd'hui et éternellement na mopanzi na monde ko mwasi ya na pesi mbote kombo nani Maman Priska na embio na kombo na Yesu Papa Eric kamba biso na losambo to yamba sambeli nzambe ya makoki na nyonso to pesio merci totiki moment on a ça le beaucoup na yo aux la maître absolu aux la seul dirigeant na comme Jésus-Christ Nazareth par la foi je suis prié amen amen Maman Priska nini memi on a plateau na biso bravo Jésus maman na problème problème naza nango na koko gérer en côté problème naza nango vraiment izo rendre nga culpabilité moko ya makasi na mona kana sali abomination moko oeza insalamable na mokili donc yango ememi nga awa na bravo Jésus nga moko na koka ko supporter yango te pe na koko partager yango te na bato na zapata na partager na bango yango natala bino mingi mais nga moko tant on atala bino viki na na problème na mutema sengaka te fona ya pa na bino poso moya ko sunga ngai na partager problème on na bato na zapata na solo na bango. Ok, Maman Priska, biso awa to yambara bino pour plateau o eza pona bino, nous sommes disponibles pour vous. Tozo yo kayo maman. Bon, maman, problème oyo eba kote na bandolo bango na ndeni. Bandaka nzamba opeso makasi. Na eba te na bandolo bango ndenge nini po na sali abomination moko oyo za vraiment impardonnable na nzambe, mais na yebi ke nzamba mawa aolimbisanga naza na famille il y a trois papas ma Priska loba mo makasi na famille famille nanga na botami nango papa nanga ba botami misato. OK, papa nanga za première année na bandeko na ye mibale donc moi likamo que c'est passé na famille entre papa na bandeko na ye mais sois courage tango ye déjà awa oye na adresse à malam sois courage nazolanda yo très bien elongo na prophète Eric otuzani awa obi papa babotami na famille ya 3 bana papa zali bon mwana suka tout mwana buso papa za mwana suka pardon trop de problèmes dans comme bosa na nebe utami papa za mwana suka aza ma grand frère na mibale na koli na boka papa nanga maman nanga tanga botenga akolisa ngati kaka même jour abotenga ngo jour maman bota akufaki pa botenga na césarienne et compliqué qui trop c'est le cas ndenge papa expliquera maman nanga akufaki na melaki libela mama te
et donc nakola kaka na papa na ngai azalaki wana mpona azalaki wana mama na nga azalaki mpe wana ye kaka papa na ngai. Donc eza problème moko c'est passé qui entre bango entre biso nyonso na famille. Papa azalaki na mwa neti moko ya mokie na bandeko na ye ya mibali mais moya kofuta ngo ezalaki lisu te. Donc papa azalaki na niongo bandeko na ye ya mibali mais moya kofuta ngo ezalaki lisusu te. Papa yokota maladi tant papa koti maladi bongo kotala bandeko na ye mitema mabe na bango moto akoti maladi bazo kosenga ye mbongo oyo ye abanda odefa bango na eta maladi. Papa sango te opesa nga mwa ta moke soki na biki na ozwa moya kofuta mbongo na bino awa nazobela mwana na ngai akoma nyonso na nga mwana na nga banda oteka mais akosa maladi na nga asimbongo tu esili ye tokomi na tambola lisu te nakomaka nyonso awa soki nzambe apesi nga susu chance ya kovivre na kozwa mbongo na kofuta bino mbongo mpena opesanga kaka mwa temps bandeko ne bazalaki trop te esiko soki okufi awa ere ekoma bateka lupango ekoma makambo so nde tokambola mbongo tandisiki oza na moniongo na biso onanga papa kulutu bosa bwe po nini aza ndeko na bino soki abiki na ye akofuta mais neta o papa zaboya kosenga ye mbongo vraiment eza vraiment bien te kanga munoko noza mwana oyebi eloko te vanda kuna soki yo pe oza ndoki o participer na malade ya papa na bino toyebi te yango boma mama bino ntango botama olingi so boma na ndeko na biso na boma ye ndenge nini mwaka papa azalaki na mpona kokonsole nga te etika eza genre bandeko na nga baza na bango kaka bongo mais avec le temps nzambe osala ngolu tovanda au fur et à mesure tovanda papa malade ezobakisa makaka ezobaka makaka donc nga vraiment nazala esona shwa te na banda oteka namoni ki effort nanga ezalaki mokie na yo kweya papa nanga obikaka te nasali kindumba oyo nakana kosala te mpona papa nanga nasali yango me esibaka te nakoma dia na choc un certain jour azalaka un certain samedi bapapa kutu bayaka bayakobotola lupango babotoli lupango na biso tokangi lupango mpona niongo tovandaka boye baye na bato basomba mapango baye bateka lupango papa choc wana maladi eyobaka maso makasi papa komaki alobaka lisusu te papa asumbaka wana aliaka delongo ya papa maya miso ekauka lisu te bandeko ne moko baye lupango ndeko na bango azovanda aza na maladi bateki yango voilà baye bateki papa aloba do shoki wana kota bandeko ne na tango apasi na tango maladi bayesu kobakisa maladi kutu oya makasi avant azako loba na ye moko meka kotambola me papa biso abando tambola sute abando loba sute azaleka tout le temps esanga moko esanga na basinalika naza makasi Seigneur Jésus que son âme repose en paix dès alors boy papa biso auta kokufa ya 3 ans passés. OK. Mais na la kanda ya ba papa kulutulanga. La kanda na bango. Kanda makambo basala bango tango yako benga na biso bongo to yoko kinanda kwa camarade ya papa monika te. Ozaki bielanga de baboto le pan boye nzamba zali nzamba otika ote yaka yo vanda na ngai. To kepe nanda kwa camarade ni wana. Nanda kwa camarade ne pe wantala kaka mutako sunga o même tema muto yebiti. Nanda kwana malgré basunga ibiso me bango pazaki donc nanga lokwa mokilango lokwa elinga ibiso kati lokwa mokilango lokwa elinga ibiso kati to kisukuna to ça biso bien mais mo comportement moi cinéma kamo boy donc papa vraiment douleur wana ko keso supportant nde na kandana yango na se décidaki na zongisa mabe isika mabe bandaki donc tara vu que baloba déjà ben dent pour dent donc kozong sa mabe na mabe donc préfère ozong sa mabe sika mabe bandaki oui nde na préféraki na zong sa mabe na se venger pasi o bango ba yoki singa na papa na nga na pe pasi na zong sila bango o se venger ndeni na koma ko bimala bandeko na nga mibale na koma ko bimala bandeko na ngai mibale bana ba papa kulutulanga mwana papa kutanga liboso na mwana papa kutanga oya msusu ya mibale kanda wana etinda nga na venger na sa vengeance na bango na bando bima na bango
donc vengeance na opona ekaka comme ça ba mibali na oui vengeance na ngai vraiment nazongisa bango pe ba mekanga koyoka paso bango ba pesa kinga na papa nanga paso ba pesa kinga papa nanga to yango c'est kinga pela ki kozongisa vengeance na préféra ki na bimana bango betap no songa leka ki nango na vie ils à travers na bango oulala dès là c'est décidé ki na bimana bango après ça ko bimana bango nga na sa bango mabe na limusa bango pe na mokili. Comment ça? Donc on préféra ki obimana bango apoli musa bango donc lingo ko matina loi roboma. Oui, nga na sa lango. Pourquoi? Pour bakata ki vient papa nanga na mkusi. À cause na bango de basala ki papa nanga koma bongo. Donc tant que comme vanda nanda kwa camarade ya papa. Donc à cause na bango de isenga ki papa nanga aya kufa. Pour bango de baluka ki papa nanga kufa. Douleur wana passe wana nde singela ina venger. Singela ina venger na koma ki ko bima bande ko nanga mibali. Bana ba papa kulutu nanga. Na koma se bango mibali nanga. Donc nazala ki na impression que na bima na bango après suka na ngone na longola bango na mokina boma bango. Oh là là. Mais nzamba sala makam na ndenge na ye. Na yo tombe na bazemi na bana mibali. Oh, otombe na bazemi. Oui, na tombe na bazemi na boti bana mibale. Na bande ko nanga wana. Mais na yeba ekaka ta na boti na bango. Nanga na boma bango kaka. Donc, pour nanga vraiment Seigneur Jésus. Donc pour nanga na kanisa ki bango de na osala mabe. OK, mabe na osala. OK, na omi sala ngonde pa nanga moko. Omi sala ngo pa no mo na ndeni. Ni pete no banda na ndeni. Oya Priska. Mama bosunga nga pa. Zwa courage akoloba nyonso. Na bisa que déjà ne bandeli ki we na adresse bien. Bosunga ngai. Bosunga nga pona ebite ke. Donc papa nga ava kufa. Papa bano lo bali suti. Abano lo basute a otambola te nyonso asa donc esika moko. Mais papa nga va kufa. Papa nga obimisa maloba. Oui. Abenga nga vandisanga donc maloba o papa langa yebisa kinga donc jusque là je n'arrive pas à supporter papa yebisa ki oni Seigneur Jésus bon na yende apona le solution to ki na on bref Seigneur Jésus maman Priska za na courage bandeko o ngana banaka na kante ki no sa mabe ce sont mes frères bandeko nanga propre. Oh. Baza bandeko nanga propre na bota mina bango bandeko nanga propre. Mama Priska oloba liboso baza bana papa kulutu no mais tango o sabiso bandeko propre expliquer biso clair pour te comprendre propre na ndenge nini. Bon en bref papa langa va kufa nganga bandisanga ava kufa kuto papa zaki na yi mutu ya papa na nzoto papa yebisinga mwana nga limbisanga la vérité onga la bombela kiyo mais na sa sansa ko yebiso po place na okende nazala na kimia dia na ngala ofunga na tuni papa vérité ini so longo yebisanga yoko na za maladi papa nini o mwana nga komona nga mabete époque wana donc na bakite nga kila bano gérer makamba ngondini bana mwana ya grand frère na bango liboso grand frère na nga wana ouais mwana ya liboso or que nga kuna ono kanisa za né de la famille ya papa kuluta nga liboso or que non aza né de la famille na biso oh azali ya liboso aza ya na nga liboso grand frère de tolobaka na mukongo papa nao voilà grand frère na nga grand frère na nga na tuni papa aza nani ayisinga za grand frère na aza mwana papa kuluta na ote donc nga na banda otanga na moi qui na université mais au tsazemi tant na tsazemi bongo moi c'est au bota na mon krati nga mona okukate nazwa kita na pe ba grand frère na ba bota kité grand frère ba grand frère ba mona posi bazaki na moi aujourd'hui de azwa ki mwana wana apesa ki na yana mwana ni grand frère na liboso ndene mtoto ki charge ya Roger Roger on a bimina yiwana ko liboso mwana papa kutanga donc mobile no Roger donc mobile nanga wana Roger ndeko nanga or kaza mwana ya papa nanga ya liboso mwana nanga do ya nanga ya liboso ngala yibite donc
nazalaki étonné ya koyoka likambo wana na papa yebisinga ke Roger wana aza grand frère na yo propre mwana onga na boti. D'autre part na mituna ki papa salinga boyepwani na yeba kité ok batonga na okasa sa mabe bandeko nanga. Donc tous les deux frères wana bozana bango papa moko. Toza papa moko mais ba maman différent. Ba maman différent. Toza papa moko. Et Papa Eric. Et après papa tanga expliquer nga après o mususu wana pe mwana papa kutanga ya leki siko wana. O mususu wana pazaka ndeko nanga. Papa yebisinga ke mwana ya papa kulutu na yo ya mibale. Aza mwana ya mibale te. Atande mwana nga. Donc ngana ye toza na moi ekara moko ya momba inani parce que tango asente mama na ye asente pe na ngai. Asente na mama na nga. Donc o wana ipano azalo kwa leki. Asa leki na nga. Mais toza mwana be kara malonga penza te. Tango asenta ki mama na ye asente pe na nga. Donc amona ki tendenge nini ako supporter les charges wana. Tango basi wana bayo bota tango mama yo bota botinga après quelques temps ayo skobota leki na ngana mbali nde mwana na mbali akendaki na papa kulikut na mususu ali koko na biso na ibisaki papa te o vika boti mwa mwasi fo ozana ivike pe mama na ya kufi donc ye faza na maboko na biso o viki mwa liboso akena grand frère na yo ya mbali ba kena grand frère na o ya mis o yo o susu avanda na maboko na biso biso mo to boko la ye. Seigneur Jésus. Dans le cambo et ça ngala pasi kotala na boti na bandeko nanga. Moi je croyais qu'il na osa bango mabe. Nakase ke bango nde na osa mabe na sa pasi. Pona paso bango ba yoki singande ba bomi papa nanga. Ah ma sœur papa nanga ba sala ki vraiment. Papa nanga ko falelo. OK, ti ba botola ki lupango wana. Ezalaki ndeke bazali ko réclamer mbongo bango batangiseli bandeko nanga parce que zalaki bongo bayoka na rabongo. Mbongo o bango batangisaki bandeko nanga basaki nango posa et papa zalaki sona bakoki opesa ngote nde yango etombaki baboto ya lupango. Potala ngo baboto ya lupango papa alo beloko te. Bien sûr ataki souci, ataki kutusu, ataki souci wana te ngenda baboto ya lupango. Ataki souci ndenga za malade baboto ya lupango toki ovanda wapi ndesika ekotaki na malade mais papa bombelenga vérité nyonso wana. Si na boti bana wana na bota ibango papa zano en vie mais azaki vraiment la sa maladie. Maman Priska, en tout cas, Papa Eric, oui. Omoni vengeance et si que memi de konabiso à moi si. Na ebito koko ebisenine papa. Apôtre Paul Robi, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Dans la vie, si tu veux faire quelque chose de mal, il faut d'abord prendre d'abord le temps et prier. Pour qu'ils en orientent. Bateau tout bazaka ba jisara vite inalikambo. Ok, na mon soit des faux à cacher peut-être il est bien monté. Mon petit de moi aussi. Elle croyait que non ça va papa kulu mabe, mais donc ça va donner mon propre. Deuxième chose, malgré que son âme réponse à paix, papa na bango, est-ce que bandi ko na pe mi balé, ba yebi ki yazali ki na mon propre. Non, ba éviter. Deuxième chose, tibazo bima na bango. Bon, tous au baba la papa kulutu. Mais moi na papa le kandimi to bima. Est-ce que vous comprenez quoi là? Ils ont à quelle manière? Oui, bien moi na papa le ou soit papa kulutu ba limite ba toska bango ba inae, limite. Yemo kanene espère ko venger. Agena aussi mais la bango qui sa domination. Pas dominer bango, tu vas commenter un niveau au taper bana. Tout ça bilo konyo soana. Amoni Satan a soin détruire famille. Bilo ka créer yango. Yes. Jean 10 ne voler ne veut que pour dérober, égorger et détruire. Oui, loko ça na kati ya vie de la soin moi. Mais la colère ça perd Bible lobi mutu ala na kandate. Parce que là na kando fungé ba porte mususu. C'est autant à sala ki yango yena idena sa pona bana papa kulutu. Yé pas ça ki yango vi ke passe pe ya papa na ye. Moni bana belé ya passe balinga mi ba papa. Belé, bana belé là vraiment ils sont clairs.
bane belé à base en tout cas pour un papa na yende ko simbate on dirait changer vous avez tel père tel fils telle mère telle fille mais le comme tel père telle fille oui lelo non na moi ko changer pour lelo bana basi ni ba mesana trop na ba papa pour na ba cadeau non en tout cas bolingo comment matapa et comment moi mingi moi pe ya mona papa so abota bana na mona mobali na mona moso mona so bani moi il faut pas toucher à ma fille. À ma fille chérie. À ma fille chérie. Pas mon fils, il faut pas. Vraiment. Alors, d'être les cambo yonde comme moi si ya sali. Lelo yo na ebité bana na bobenga bande komibali banani. Et puis na ebité so bakoli parce que oze un sieste moko ya kusakana te. Eza lokola tobija azui ndeko na ye donc je suis en train de voir n'habiter bazal bayan zipete n'habiter dans qui tout dinaye mais tout ça c'est à cause il y a vengeance et si ka même l'économie so ya moi to condamner mais to condamner pe bande ko pas mobile parce que ni singa famille bena mekata na raté selon de couper moi ça comment il beau parce que à des fois qu'on peut dans souka ya on a chaque fois ensemble la nzambe ça ko permettre ka biso te to na souka po na souka surtout comme na souka ta place mon ça ta place à kota vraiment nos familles a détruit le lot abomili kama le lot ko loba mais même bande quoi est-ce que yike bana na pim bala ba pe bana ya bango c'est ça aussi. En tout cas papa que be salinga pasi bana bazali banda na bana kitoko bana ni balé moya ba kota exact est-ce que bande ko mibali ba bi qu'est-ce qu'il y a abota bana baba na ye baba na bango je ne pense pas to tu wana photo tu na ngoya priska est-ce que bande ko na ba bi ke bana wana ya bango te ba ebite siko au moni logo ça. Donc maman Priska zo vivre na kati ya confusion totale na vie. Oui bi film moi Katalé. Katalé oui o ya ka ko venger. A ko venger. Parce que yesko Katalé neze ya mabe. Donc a venger car na kati ya famille. Bon. Je crois mais c'est sopani. Nzamba sunga biso. Comment on a évité? En tout cas maman Priska zwa courage kaka nzambe atika bana été le quoi yo zu décision le loi quoi le bango vérité nzamba otika yote mais to zwa sport papa Zara pesa biso sport après to zonga pona oyamba bandeko obengela ngai afana modi vi na ye ala mo sina kata kamo tebi misai sukoi. Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, shalom, bana nzambe. Eza maman Lydie aye kobe ta porte pour na Orphelinat Bravo Jésus. Bien-aimé, na ye kotalisa yo secret moko ya kobongisa 4e génération na yo kosala bolamu egangaka. Surtout ko penser na orphelin, na veuve, pe na ba indigent. Maman Lydie aye kosenga na biso nyonso tokozwa video oyo to penser na Orphelinat Bravo Jésus. Bana batangaka, bana babiaka, babelaka, bazaka na besoin pe ya ko vivre lokola bana na biso na bandako. Maman Lydie moko na Bravo Jésus mwemba bakoko kate. Mais lokola Bravo Jésus ezali monene eza monde entier de Maman Lydie aye kobeta na ba porte na bino. To kanisa barfelin na $1, na $5, na $100, na $1000. Na buku ne kaniseli ozocha ba point. E kokomela yo moment moko ya pasi. Zambe akozanga te ko kanisela yo. Okokanisisa nzambe lobi fungola buku ne kaniseli. Okomona kombo nanga na kati ya Orphelinat Bravo Jésus na futelaki ba orphelin ndako na tangisaki na lesaki malade eninge kluwenga Yesu kaniselanga et okozanga te kobika loboko na Yahweh na bibele. Que le Seigneur vous bénisse. Faites vos dons via RTL Money, M-Pesa et Orange Money. Pour les enfants sans parents, les orphelines et orphelins ont besoin d'un foyer, d'attention et de protection. Ces SOS leur offrent une nouvelle famille attentionnée.
Orphelinat Bravo Jésus, chaque enfant a droit de briller. Bobengela ngai, bobengela ngai, afana mobi vi na ye. Ala mwasi na kata kamo te bimisa e, te bimisa sikoyo. En tout cas, bandeko batali na yebi ke bozaka na motema kopesa. Yo okanga motema te ozana dans libéralité sunga bana oyo baza bana na yo. Baza na droit ba vivre ndenge moko na bana biso na kati ya bandako. Tala vacances yango yo bana bazaka na posa ba pema ba mela mwa miliki ba mela mwa kwaker ba récupérer ba énergie o bazaki kokende nango na classe. En tout cas nzamba ozanga te ko pambola yo. Sur ce plateau tozana ndeko na biso ya mwasi ndeko ye awa kolela parce que ami ne tolunga ba lokota lingala ndekwa mikati likambuye moko dans le sens que ndekwa mi bimeli garant ya kosala revanche ye moko sans vérifier que bandekwa zonyokola baza bandeko na ye moko propre. Alors ndekwa mikuti na kati ya inceste donc aboti na bandeko na ye nde aye na plateau ya Bravo Jésus pona kosala réparation na bandeko na ye. Et ndeko Ketia comme oza Ketia Priska ndeko Priska webi ke ba ndeko bali baza déjà wana ba déjà wana en tout cas ngana osenga yo ko ke na 4 chemins te loko leza likambo ebisa bango vérité ke yo zali ndeko na bango propre kende na bango droit au but solo na bandeko na yebi ke mosala nzamba zali awa akorienter yo comment osala makambo mama dako na ndeko Israël boko tsa ba frère na biso baza na déjà. Ndio na kombo na Yesu. Ndio na kombo na Yesu. Bozo wa classe. Bo femme. Et fande na bino ne koteli na bino déjà et la kisi boza abati. Frère kombo nani? Roger. Frère Roger. Et bongo papa msuku na kombo nani? Frère Romain, je vous présente le prophète Eric. Bon, tobengi bino awa parce que makambo ezole kabino mo boyebi. Mais ekozala malamu boyoka na munoko ya muto abengisi bino. Nasi boyebi eti. Boyebi non? Ya Priska. Bango. Ya Roger. Romy. Romy. Donc, il y a un problème. Bon. Vous avez une maladie à papa. Ya pasi eza kaka ifale baloba na baya mbanda kala ya pasi eza kaka ifale papa kurutu to ye moko papa avant ifale ayebisa munga moko abopelaki ngango mpona nini eske biteka soni onga naza nango ntina moni yo awa tala ke leki oyo ya nga moko oyo nga nabotami na ye tata moko leki oyo alandi nga na mokongo na nga nakoma na niveau ya kolongola kupi liboso na ye eske boso dega soni oyo nga naza nango. Donc ndeko Roger c'est que makambo mama Priska bengi ayebisa oyo oyebaki yango déjà soi-disant papa kulutu bakenda kobotola lupango
action na temeleki c'est que papa pour toi zo temps bon nga na yeba ki papa botinga ezande ye wana mais avant tant ba ko sala action wana ni pesa ko vandi sanga et azo temps ko lo bananga ki ngana za mwana ya botite papa nanga propre eza uyu ba uti ko botola lupango donc basali ya musu pe ndenge azo ki temps ko tangisa biso nti bazaki na besoin ba récupérer mbongo na bango est-ce que maman na niveau ongana communal kinanga en tout cas ndeko Roger kolobeza hein bato balanda biso des fois to na plateau awa soki nzambe te okokate ndeko nanga bongo ata soki pazalaki mwana ya papa leki na yo tio bana obima na ye wana ko se reprocher ne lokote Maman, baïba quitté. Nani la force qui bango. Baïba quitté. Donc on monnaie combien de fois on a bétaillé, combien de fois on a bétaillé tant on bandela on a likambo wana, comment tu n'as niveau on bétaillé. Mais nan dengue, d'ailleurs quand on dit malikambo mon papa, donc si si koyo nan dengue peut to continuer ngana ye, vous savez que non. Soka benginga directement na kito kutani na ye sukinga na bengi ayemba la moko donc na yeba kamuti pe asili sanga na posa ya basi misusu nazoka suta tante ya kolinga mosi misusu nena za donc na ya koyeba kile ko ya ngamoko kamino mukaka et puisque toi tu sais que c'est un peu na cause soutien au limbiso na mutema na oui, bien que tant on y a na bana mbali na bota bana wana boti bana bino na ina te nani mukolo mwana liboso tata bana mbali bati no sande boni bisanga ya bago bana papa bosi ngati parce que zila na moti ngati papa bosi ngati zila no za bon c'est pardon zila no bosi zala na kimya na piska mucha na wapi uone bakingana ni tobota Zabela komi wa ya na boti na bino na ebina ngate bala ona okabola bango ndeni ya nazaki na posa na bomba bino nenga na sa bino nde mate busika le ba ozo na bomba nde bino c'est tout bien réalité nenga na vaje parce que c'est osunga ya pa na senga bango ta sika balimbi sanga na ndiko na bino la sala. Vaja c'est où yo ko sala mona ndiki vaja c'est où yo luka ki yo sala presque. Ni ko sala makambo. Jambi. Ni ko comme niveau ko luka mangani presque. Non, maman, s'il vous plaît, maman. S'il vous plaît. Mais vaja c'est où maman, tout comme tu n'es niveau yo maman. En tout cas, nous allons papa, je crois on va battre comment on peut commencer à yokata makambo yo. Les passe. De commencer à avancer peut-être pour notre papa naïe. Je ne pense pas qu'il y a des moments à côté qui va sokoli, appartement, tout ce qui est. Comment il a voté sous autres. Lorsqu'on a dit parce que on est à niveau à part Wana Abo. Et là on a 5 abandés comme il bat belé. On a tout ça on a pas de tout ça on a coloqué. Motabaye, on te dit de Hanan. Avec mes frères Roger. Après avoir découvert la vérité, il y a comme frère. Peut-être que je peux passer par les gars pendant que je suis frère romain. Bazonga kaba frère quand maintenant il y a un cas.
Et tant baza bato ya bango ali koloka te. Oza mambo ya okata mate mama. La somme pour notre salité. Yo quand de connaître mbali. Abi vous pouvez imaginer notre kolanga na son sentiment ya basité. Celui a pas bien ba bien. Parce que bana mi balé ba boti ba libanda robi. Ayebite ba kabola bango ndenge ni. Soit ba ko sala mina aden. So yango ko permettre biso ko yeba. Parce que bana ngo na yebite. Abenga nani? Ba ko benga neti nani. No pas, to pas non. Au pécoto, no pas, to no pas, non. Donc, je suis en train de regarder. Maman là-bas, on peut être nani. Tama. Eh bon. Tama, oui. Tama. Tama, no, to, no, tama, no, nazo bate. Inceste tamboli na kai. Pour ça, on a dit souk, c'est le cambo. Peut-être, babima, pe na famille inceste. Yango, il a dit, plus lobby. Les choses à apprendre, je tiens à 80. C'est-à-dire, yende maintenant, aïe, qu'on l'a, talokola, et l'autre pour inceste, ils ont un akati la famille. Donc, je crois, yango. En tout cas, bande ko bozolanda biso bo comprendre que donc na salle émission lelo bana na salle émission ba biso na okama ko kasi ya likamba boye. Donc, nzambe ka parce que nzambe na mettre nyonso. Otika la brancher na antenne na biso ya Chepso télévision pe émission na bino bolingaka. Bravo Jésus, en tout cas tozo accompagner papa Eric na liboto na bureau pour na sande merci beaucoup, merci. Au détruit la ngai. Au détruit la ngai. Allô? Allô Masasi. Ya Masasi. Boni mama kuna na homme de veillard Misunga. Naza déjà na Misunga homme de veillard. Au moni tant maman a piqué crise. Alors na oki bien te. Tant bazo se ngombongo, yo tindi mbongo, bango balé ba songe ba kati ba songe ba memel ba dispensaire a mike. Et là sunde ngona te maman. Mena poto na kishasa la même chose. Et loko zo se pelisanga. Banda mama koma na Misunga homme de veillard. Ko tali maman. Oh maman zongi lokola bébé, bazo zo soya maman. Oh, mais là so moni maman, maman zongi chenite. Maman zo lia 3 fois. Tongo medi popo. Deko nanga elo musu se pelisanga. Misunga homme de veillard. Webi ke bana courant zo katana. So que ça dit manœuvre pano ya li temps. Bana lumière 24h/24h. Et puis connexion internet et vanda. Et puis soki mama ayoki mal à l'aise ou bien mutu pasi nzoto déranger. Kaka na mutu na place à la liwana a fini bouton rouge. Docteur Mbango azana kati, c'est pourquoi homme de veillard Misunga ezana kati ya clinique Misunga. Donc so futi mbango nazo regretter te. Ah ouais, tu bien na wezali. Ba minganga bazo sala mama contrôle chaque semaine. Mais azala kuna Abela te bazo sala examen. En tout cas, ya Masasi e monani penanga na pemi. Bana mama comme na homme de veillard Misunga. E monani na misu te. E monani bambongo na finda ya pampa bana. C'est fini tout ça. Boko liango lisusu te. Homme de veillard Misunga. Ngana bango rendez-vous quand la fin du mois. Na pemi. Non, tika ya fanda kuna lia tranquille. Apema, ba médecin 24h/24h. A continuer kuna ngana no pesa ka mbongo na fin du mois. Yebisa bango na changer comme on a commis li petit Misunga. Babe. Tu peux prendre 7 ans, moi la vie. Pourquoi? Parce que jamais, ce qui moi, si tout mon bas, zo bota te, ndi yango ko tala ke boka bwana. Mais là, on y a aussi un so tout ça la nuit qu'on a tout c'est une retenue. Chez Bisso Télévision, la chaîne qui vous ressemble.